김만기 소예. 이야 솔로 토살로 고켄데. 에티칼 위수 미콜로무케 에스케 솔로 토살로 고미 보게사. 밤바테 페트 양고 이젤 페트 모코 얀딩 무수수. Donc sika nyoso tudi nguma na bisu ezali na bengaki oyo bazali ne batablisi na mukili wana pamba te bango nyoso tuba siba rekodetre nguma na bisu mala munene baba yakutala ndenge to kuchungisa mutu sika elaka. Après les célébrations des centenaires des papas Kisolo Kele, Lukelo, Charles et Daniel, les 12 février 2014 à Kinshasa, et des papas Dialunga na Kiangani le 25 mai 2016 à Brazzaville, célébrons ce 22 mars 2018 le centenaire de papa Diangenda Kutima Joseph à Luanda. Papa Diangenda, l'incarnation de papa Simon Kimbangu, le Saint-Esprit, qu'est ta paix règne sur la terre.